Nga vraiment mamba bato ya batheatre nde basangisi mamba bambongo na bango wana. Biso nyonso tomoni nde matanga eleki mabe. Tozali na matanga Evelyne Kamo Lopez, tozali na matanga Dadi, tomoni niveau ya désorganisation oyo esalami. Eza bacomédien te, eza famille na ye nde olobi kaka famille. Donc voilà, c'est la famille, c'est pas nous. Donc tosala ni famille, basololi mabe, balie mbongo, batie mbongo ya mowei na compte bloqué. Et par rapport ya ndeko na yo Christian Sugar, est ce que boza déjà ya obongisa? Parce que 2020 déjà Kotunanga bakomba bacollègue. Te, bozalaki déjà ensemble, bozalaka, bobandaka mpe kosolo. Est ce que bosololaka? Soki naa na ennemi te na théâtre, bato nyonso otangelanga naka bien, mais naliaka nde na bato nyonso te, namelaka nde na bato nyonso te, mais naza na ennemi te. Oyo nyonso aza na mposa koyebana, asala théâtre na asala eloko na ye na baémission ya bato. Oyo ani kotanga kaka kombo ya ndeko na biso, baza ebele, baluka succès na bango na ndenge na bango na émission te. Ngai nazala na bato nyonso bien. Tika théâtre ti nakoma kosala yango par hasard. Donc par hasard, donc lokola théâtre moto esangisaki biso, so sikoyo ngai nazosala esu eloko wana te, yebisanga biti ya kosangana eza esu nini? Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha tiki. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Au centre de l'heure au Bolingaka, émission Bolingaka, ya Naomi Abiba Oudjana de la presse congolaise. Et quant à moi, je dis merci beaucoup à tout le monde. Merci d'abonner tout ya Congo Victoria TV. Donc, merci à mon boss, Juppé Koumalana, donc, Babi Keno Mutambonga, Mouninga, je dis merci à Yaouli Moucheni, Code Mbok, et pourquoi pas toi, mon boss, Babi Keno, boss des boss, Toshavum, déjà, lelo dato, Yambe déjà na Kinshasa. Merci beaucoup et merci beaucoup à toi aussi, Yale aussi de la rumba congolaise, Ibrator Piana. Merci beaucoup. Merci à tout le monde. Na ba fan tout balingaka. Oudjana de la presse congolaise, Naomi Abiba. Kakane na yebisaka bino que non, actualité oblige toujours. Et par rapport au cas tout ça là, Moussane Tomeme la Kayango. Merci beaucoup à Gemma Gros Bébé. Balobi que non, gros bébé des gros bébés. Merci beaucoup. Et je suis là avec Hans Luzolo. Donc, tout me solo là parce que par rapport à l'actualité, makambo eza toujours rebelle. Tozwa vraiment temps ya kosoigner depuis koya na ye Kinshasa. Na tozwa na yamba ye na micro na ngai te, tokozwa vraiment temps ya kosolola na ye vraiment ebele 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 vraiment. Taka par rapport bamama matanga, ekutele awa makambo matanga pululu, ekutele susu awa makambo matanga ya sœur ya papa na biso ya Dadi Kiambala, ekuteli lisusu awa matanga lisusu ya sœur na biso lisusu Kamo Lopez, ekuteli awa. Donc fait tosolola mambo eza vraiment tellement ebele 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 ebele. Donc il faut tozwa vraiment temps ya kosolola. Merci beaucoup à ma maman chérie Feza Omana et toute la famille, donc famille Omana, famille Ribariba, grand-père na ngai, donc nalingako mingi. Et voilà, je dis bonjour Hans Luzolo, bonjour Hans. Bonjour Abiba, boni? Bien, ça va. Boni oyo mpe? Ouais, biso mpe ça va, toza na biso pepele, Nzambe azobatela quoi. Donc on est là. Boni Kinshasa? Ouais, Kini eke bien, Kini ça va. Donc, malgré bamatanga, makambo tu, mais Nzambe azosunga, eke nango bien. Baactivité, mosala na yo, c'est bon? Nga vraiment baactivité pas comme tel, mais totourne tant soit pe so tokutani na mwa tournage, totourne so pe te, et puis voilà. Mais nga vraiment batournage ndenge ezalaki, bathéâtre ebebe na osala te. Lelo kutu même baémission, j'avais tout stoppé. So na permettre oya po eza lelo loko moto ando osala mwa petite lokola mwa sortie officielle ya marque na ndenge ya Kinshasa, mais etikala nango awa. Lelo je voulais quand même bato baya, po bato mosusu bayaki, sombi t-shirt, tosali photo et puis voilà. Donc ndomoni tokutani lelo parce que j'avais stoppé compte tenu ya état de santé mpe j'étais nazali malade, na se rétablir et puis voilà. Donc baactivité dans l'ensemble ya lokola matanga ezalaki déjà eboma ya baactivité nyonso, y a rien de grave. Et par rapport ya ba mama t-shirt, nayebi te, espace oyo eza ya yo to ozosalelaka moto publicité? Non, awa ezali pa partenaire na biso, Christelle Feza, salon T Fashion. Donc ye aza na biso na partenariat. Donc yango wana, en même temps, donc toujours, toujours on se soutient. Donc azosoutenir biso, biso mpe tozosoutenir yango. Ozomona boulot ezokende ndenge ezaleli boye. Donc eza epa na nga, donc nakobaka eza mpe epa na nga parce que c'est notre partenaire. Tout à l'heure tozali na Sisi Motema, ye mpe aza na ligne de vêtement na ye, azalaki awa. Eza lokwa awa mpe eza partenariat, toza partenariat na Christelle Feza. Donc voilà, salon T Fashion na Bandal. Je crois bato oyo batala na page na nga bamona tosala mpe pub awa. Donc bato tu bazala na mposa koya koampo, même bato ya poto bakoya kosombela yango awa. Donc baotrouve yango awa ezali. D'accord, merci. Bato poto boyoki vraiment, babone tout ya Congo Victoria boyoki par rapport, boyebi déjà adresse, eza na Bandal awa, salon T Fashion. Donc eza awa déjà na Bandal. Boya ebele, bosomba ba t-shirt ya kitoko, eza bapolo ya bien, baosala suki kitoko, esala vraiment kitoko makasi. Déjà bomona na page ya Anse Luzolo, atiaka yango déjà, apubliaka yango, boyeba. Et par rapport que Anse Luzolo, matanga ekutelo awa, matanga Pololo, oyaki papa matanga Pololo, mais du coup matanga ya Dadi Dikambala susu ekutelo susu awa, toyeba te, toyebi te. Anse Luzolo, oza nano na Kinshasa to ozozonga to oza nanu par rapport ke non, donc oza nanu ntan molai to par rapport ke ozozonga no lisusu mposa baactivité no mosusu papa poto? Parce que bato baoloba to Anse Luzolo trop Paris, trop poto, donc l'ivoire. Wana kutu yo nde fotuna, mpo nga nazalaka trop nde kote oyo kutu poto nakendanga, nayaka. Nazalaki na matanga Pululu, nake naye lisusu, nazokende na kozonga lisusu po tozopense vraiment totya mama manzaka awa, tosinstalle na mwa makambo ebele ebele awa comme il faut, ndenge ezalaka. Na nyonso wana sikoyo, ndenge osala, okomomona en fait po tokanisa okokende Njili Bandal, Njili Bandal, parce que bato bazoloba trop. Osa pourquoi bongo va evi okei, ozongo, okei, ozongi? Mpo Anse Luzolo mbongo ebele, baactivité ebele, toyeba. Eza nango mbongo te. Jour Nzambe akopesa bato balobaka na mpe possibilité, bango mpe bandoki na bango. Bavoyage nasala yango pour rien te. Naa na bacollaboration, naa na bapartenaire oyo totravailla na bango. So ezosengake naya na osomba billet to bango basombelanga billet na ye. Donc po to nini, lelo faut tofale makambo yango ezala démystifie nde ezali lelo. Poto eza bien, faut kokende yango, faut kozwa makambo nyonso oyo esengaka bazwa na poto. Mais ntango ozwi makambo wana nyonso, faut ozonga, ozongi mpe mpo oya kosala mpe na mboka kwa, po bakulutu nanga ebele lelo tozala na bango na Bruxelles, lelo baza kote oyo lobilobi. Mpo ya nini te? Bapapi le roi, formule asuka, carte limité na babe. Papi le roi atiki mpe Maroc, lo bazongi na ye, akomi asinstalle awa. Mpona nini te? Donc eza important, expatrié nyonso oza libanda mboka, soki oza na makambo oyo ezosenga yo ozonga, tu peux, okozonga epa na yo calme. Voilà, donc voilà. Donc par rapport à matanga ya Dali Dikambala, balamona nayambaki comédien, bacomédien presque ebele elobi nde bazolela, boleli ya Dali Dikambala bien te, famille nde balie mbongo. Nayebi te soki oza na un mot ya koloba par rapport à tout ça. Mais bato mosusu bao bakeno, pourquoi pas keno bino bacomédien bongaki bozwa mamona en charge te, mpo bozwa yango, bos'organiser par rapport à matanga ya Dali Dikambala? Bozwi, botikeli famille, mais lelo bokoma olela. Pourquoi tout ça? Nga vraiment, mambo bato ya théâtre nde basangisi mambo ya mbongo na bango wana. Biso nyonso tomoni nde matanga eleki mabe. Tozali na matanga Eveline Kamo Lopez, tozali na matanga ya Dadi, tomoni niveau ya désorganisation oyo esalami. Eza bacomédien te, eza famille na ye nde olobi kaka famille. Donc voilà, c'est la famille, c'est pas nous. Donc tosala nini? Famille basololi mabe, balie mbongo, batie mbongo ya mowei na compte bloqué, il paraît-il, j'affirme pas. Donc voilà, tosala nini? Totali kaka na misu, toza eloko ya koloba te, parce que soki bato ya théâtre basalaki ngo, elumaki ah, bato ya théâtre balie mbongo, bazongiseli bango charge, basali babêtise. Tosala nini? On n'a rien à dire, hein. Et par rapport aux famille, bana ni ndenge atiki, est ce que bato bazolela kaka bato ya théâtre bokende otala bana na, est ce que bokoyede bana na ye? C'est ça le problème. Te, ngo koexplike nga makambo wana te. Parce que tomona bato mosusu ya théâtre bakufa, batika mpe bana, bakenda ata bato, ata motu moko akenda otala te, batika kaka papa nde motu. Matanga nde eza bibeme mpe eke, bakundi bato mpe bake na bango mpe bapanzani mpe esili, esili. Ta mosusu ata mwa appel, bato babengaka mpe lisusu te, bato bafanda na bango yango. Bato mpe bazobangela par rapport ya Dadi ndenge atiki bana. Est ce que bandeko na ye, bato ya théâtre, bokenda, bobanda okende mpenza mpe kotala bango vraiment bana? So boza na contact, pourquoi pas? So mpe mwa bato baza ebele, bato baza ebele to baka ave Dadi te, bacomédie ebele batika bana na bango. So boza na contact moko, pourquoi pas le faire? So Nzambe apesi masungi, Tokoki bando tala bango, mais on promet rien, on promet rien. Donc voilà, toza na eloko ya promettre te, mais soki Nzambe asungi, pourquoi pas totala bango. Eza kaka vie dadi nde atiki bana te. Bacomédie ebele bakufi, batiki bana. Ouais, donc voilà quoi. Et voilà, ensuite tozoloba, bato bazoloba ebele par rapport ya ndenge ozosala. Tozongi lisusu par rapport ndenge osala, bakende zonga, kende zonga par rapport ya poto. Mais toyoki que non, Anse Luzolo na poto kuna te kaka drogue. Toyebi te, est ce que eza ya solo? Tika lega na question, lega na. Neleka ndenge nini? Parce que bato babela tuna yo yango question. Eza mpe mabe te, eza mpe mabe te, mais nga nasala yango te. Mais bao basala yango, eza boulot na bango. Moto mpona baniveau babillet oyo ozofuta, kende kwenda vutuka, donc ezokoma obangisa bato. Ezaka makasi théâtre niti. Po kayu na ndimi te soki bobetaka kayu na poto. Nga nasalaka, nabetaka mpe kayu, nasalaka tu. Eza vraiment boulot na ngai nde moto ekomisanga oyo naza lelo. Naliaka mbongo ya théâtre ti lelo. À part ça, mwa kayu na ngai bani nazobeta na okotisa balaka na baloba kutu te boyeboye. Ata eza mpe drogue, drogue mpe nyonso to eza mbongo. Tout chemin mène à Rome nde baloba. Mbongo tout, il suffit kaka epesa ngai. L'argent ne fait pas le bonheur, mais sans argent on peut pas vivre. Soki eza na osani, j'accepte. Donc voilà. Lelo to osekisaka bato, tosepela no trop, mais sikoyo bafrançais wana, ozwa yango na place nini na bafrançais wana? Mais nga aza motu na travaillaka trop. Eza biloko eyaka na motu, le fait que tozotravaille, tozotravaille trop, yango wana ozomona. Bon, eza baparticularité. Olingi kosala eloko moko boye oyo eza déjà esalama te, oyo bato basala yango trop te. Donc yango wana omoni nde lelo ezopesa oyo nazala oyo naza lelo. C'est par rapport à ça, bafrançais wana tocréa yango nde esala idéologie. Donc voilà. Voilà, Anse Luzolo, question moko fai natuna yo yango. Et par rapport ya ndeko na yo Christian Sugar, est ce que boza déjà ya obongisa? Parce que 2020 déjà ekoti. Kotunanga bakomba bacollègue. Parce que bozalaki déjà ensemble, bozalaka, ensemble na bato nyonso. Bobandaka mpe kosolo. Est ce que bosololaka kaka? Nazalaka ensemble na bato nyonso, nasolola na bato tout. J'ai pas des ennemis. Ah. Na Christian Sugar bosolola? Nayebi soki naa na ennemi te na théâtre. Bato nyonso otangelanga naka bien, mais naliaka nde na bato nyonso te, namelaka nde na bato nyonso te, mais naza na ennemi te. Tokofula mutu te. Mutu oyo nyonso aza na mposa koyebana, asala théâtre na asala eloko na ye na baémission ya bato. Oyo ani kotanga kaka kombo ya ndeko na biso, baza ebele, baluka succès na bango na ndenge na bango na émission te. Ngai nazala na bato nyonso bien. Mpo baya bon mpe banda tourner mpe ensemble, bozala mpe ensemble, bozoseka, mais lelo Tika théâtre ti nakoma kosala yango par hasard. Donc par hasard, donc lokola théâtre moto esangisaki biso, so sikoyo ngai nazosala esu eloko wana te, yebisanga biti ya kosangana eza esu nini? Par rapport ata mwa bapele, kobenga ata. Mais oui, pourquoi pas? Tobenganaka soki faut tobengana. Toza na likambo ya kosala, tokobengana. So likambo eza te, yebisanga, tokoforce, tokoforce te. Eloko masa na nga Aristote Madiadia, mwana Bandala ntongo. Donc nayebisa yo, auti mikili fraîchement de Belgique, akitaki lobi na 20. Masa na nga Aris aza wana, aye kosoutenir masa na ye, parce que tozalaka ne bien, tobenganaka, tosekaka, toliaka. Donc ya yanki kutu ya koloba te, ozo comprendre. Donc ya kosamba te quoi. Donc boyoki Anse Zolo ndenge alobi, baotika basongisi, basongisongi. Pardon, botika kolobaki non, Anse Zolo na Christian Shuga so mpe ndenge nini wana bayokanaka te. Non, déjà baza ti bon, bayokanaka, mais bato bazobangela kaka que non, Anse Zolo, libala na yo, parce que libala no ya liboso Nga nabala te, nabala mbala. Mwasi na yo ya liboso obalaka na aboya yo, so mpe oyo abalaka wana aboya, oyo ya mibale, est ce que mpe oboya ye? Leka na yo, leka na yo wana, eza nango makambo kutu te. Nga nabalaka mbala moko se. Obalaka mbala? Eh, nabala deux fois te. En tout cas, vraiment, je dis merci à tout le monde. Grand frère, grande sœur ya Christian Kimbunda na Bienvenu Kimbunda, napesi bango bambote ebele. Christa Lele, belle sœur na nga, merci. Nazwaki moi de la part, nabosani te fe na nga Rinole. Na recommande mpe bafanatique nyonso ya Congo Victoria bakende kobeta Marino Lele na internet. Love bana Nzambe tu bakende kosoutenir ndeko wana, eosala bien. Merci na ndenge olekaki. Papi le Roi, formule asuka, carte illimité, bambote ebele. Bana États-Unis, Hervé Makiadi, tozala wana na le State vendredi oyo ya le 6. Toza bongo na Compiègne le 6 mars. Le 7 toza na Melin, spectacle. Bato tu balingaka Anse baya, tokutana wana, tosepela. Marque na bino J'aime Grignoter, yango oyo déjà eza na pointe. Donc oyo nyonso alingi aleka comme ça, akozwa yango awa na salon te fashion, et puis partout mpe en ligne tozoteka. Donc voilà quoi. Et par rapport aux années na Kinshasa? Naza nano mwa dimi, naza nano mwa dimi. Ozonga sikoyo te? Te, naza na. D'accord, merci beaucoup. Et merci à toi, mon vieux. On se zolo. Merci à tout le monde. Merci, nakangi kombo mon vieux, na bando boke na kala pape Théo Mukendi. Bambote ebele. Merci beaucoup. Merci. Et là, je vois Mania Malika. Balobi que non, ma sœur chérie. Na peso bambote ebele. Tout le monde. Donc, je vous aime beaucoup. Au revoir. Bisous. Bye, hein. Newman. Bisous. Bye. Oyoki mpo na nga na scène. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chiki cha.